Bandeko balande émission prise de conscience. Il y a papa na biso Oscar. La carte émission prise de conscience. Tout le ko développement comme belé et le monde papa Oscar. Na yango na kosenga papa Oscar et moi va se présenter. Merci mingi papa Bruce ndenge okanisi likambo monene oboye na kati ya communauté na biso pour ete tokoka kosakola makambo etali plus de émission à plus de conscience. Je vais me présenter. Ngai Oscar Tundashungu, nazali chercheur scientifique dans le domaine itali théologie protestante, dans le domaine de la religion comparée. Na sepeli mingi pour na émission oyo pour ete tokoka ko partager batala tozali nango connaissance tozali nango na domaine ya savoir. Merci papa. Bandeko ya balande émission prise de conscience de la solution de liboso. Tout ça l'émission prise de conscience pour l'année. Et ça est déjà pour l'année. Tout le monde qui est communauté na biso. C'est une communauté mo munene. Communauté mo munene. Mais communauté mo ya désordre. Ya makambo belé, ma fertilité. Communauté c'est déjà une famille. Na kati na famille zakana papa, zakana maman, zakana bandeko. Papa c'est le leader ya famille, maman c'est le conseillère. Mais na communauté na tout na leader té, tout na ba conseiller té, tout na ba sage té. Communauté ça ko vivre le quoi ba tout ordre. Ba fertilité, makambo zanga tina. Et yango tout ça qui est mission aux prise de conscience enfin que mutu na mutu ayeba eloko nini ko sa na kati na communauté pas communauté qui ne liboso. Na émission na biso tokota makambo ebele ya ndenge na ndenge. Mais na kolona eloko mwa muke boye. Na kati na communauté sengi tozala na leader na biso. Sengi tozala na ba sage et sengi tozala ba conseiller ya mboka. Na yango prise de conscience ezwaki biso moto vandi tokanisi ke pourquoi vous avez éparpillé. Conscience na biso biso ke to luka ndenge tokosongisa communauté na nzela. Na yango tokoluka tokostia président na biso mo ya communauté na cadre émission prise de conscience tokotia ba conseiller na biso moko ya communauté na kati émission prise de conscience tokotia ba sage parce que ça bande ko ebele bazana ba problème ndenge na ndenge mais baza ko se retrouver ti comme to bige communauté la famille na kati famille faut koluka ko sangana ko bongisa enfin que communauté qui ne liboso. Ceux qui ont un problème de l'immigration, benga biso, tous en battu beaucoup sur la mission prise de conscience. Ceux qui ont un conflit dans la famille, tous en bas sage, tous en bas maman, bas papa, bas kosunga na katina, bas kosunga yo, bas koya ceux qui ont l'ingiza en couliste, bas koya na denga en couliste, bas kosola na yo. Ceux qui ont l'ingio benga, conseil, na téléphone, tous kosola na yo. Tous en bas ndeko ben na katina communauté, bas na membre famille awate. Parce qu'on se retrouve dans un problème à marque na marque. Mais, pour nous, au moins, ndeko, aza congolais, allait na balabala. Tandis que les congolais basés bien mboka. Pourquoi? Parce que l'organisation moya congolais est zaliti. Quand tu as na obenga ki Zaka, association wana, Zaka, la charité, mais le zaliti, ba congolais to komi na balabala. To komi ba tout le monde basé en valeur, to komi ba ti, to komi ba ti valeur. Mais yango photo ka to zonga na nzela. Yango na to ko travailler na ba to ebele. Et le monde papa Oscar oya kosunga biso makasi na kati émission oyo bokomona yawa nous a tout mona kati émission na kati émission oyo to kosunga na makasi na yango to komeko so bien papa Oscar mukie parce qu'il pas na connaissance makambo ebele mais to ko sala poto sunga na communauté na biso papa Oscar na makanisi na to ko sala eloko ni poto kosunga na kati na communauté oyo ya biso na kati ya mboka oyo Angleterre ou bien déjà une famille. Merci papa Bruce. Mais je pense bien que concept ou bien le point de départ de l'émission Nabiso les allés basés dans le côté français prise de conscience. Prise de conscience, il y a l'ini. Conscience, il y a la vérité. Tant que moi, nazali kobotama, tant que j'ai la conscience, même si on a vu que
baimage oyo ndenge azobotama na ndenge miso na ezofungwama ezali kolakisa ntango moto azali kokata pema conscience ezali kolakisa yango moni ke conscience c'est la vérité. Alors na émission oyo naza kosepela nango mingi mpo ezali émission moko ememi makambo ebele ememi oyo tobengaka na lingala bomoto ndenge balobi na français l'humanisme. L'humanisme eyali bomoto. Bomoto ezali koenglobe vie mobimba. Bomoto babengi yango na lokoto ya français la culture. Au risque de me répéter, bali kobenga yango culture. Culture eyali eloko nini? Culture eyali koenglobe makambo nyonso etali domaine ya religion. Makambo nyonso etali domaine ya tradition. Makambo nyonso etali domaine ya science. Makambo nyonso etali domaine ya droit. Makambo nyonso etali domaine ya médecine. Et puis makambo oyo etali domaine ya art. Nakanisi na mokuse na kosuka wana eza ebele. Soki na meke kolimbola makambo etali culture nakanisi tokotanisa ntango. C'est pourquoi na émission na biso ya prise de conscience tokoloba mingi na makambo etali culture. Pamba te bandeko na biso ebele quand on parle ya makambo etali culture bakanisaka kaka no culture ezaka mpona kobalisa bana culture ezaka makambo ya bokoko o culture eyali kaka makambo etali religion. Non, culture eza koenglobe makambo nyonso na okosite art. Science, ça fait partie de la culture. Art, ça fait partie de la culture. Musique, ça fait partie de la culture. Donc, culture, UNESCO, organisation, ezali kokamba mayele ya éducation, organisation ezali kokamba mayele ya science na mokili, organisation ezali kokamba mayele ya art na mokili. Et puis sa définition que un peuple cultivé, ezali peuple oyo ezali na culture. Na boye biso communauté congolaise na kati ya diaspora ndenge tovandi boye soki toza déraciné na culture oyo ya biso tosili kokufa. Yango monike lelo ezala biso ba mikolo ezala bana na biso tokomi koyana te bato tozali na bitonga. Yango papa napesi yo merci mingi na mayele oyo ye nango po ete tokoka kotransmettre valeur ya connaissance na communauté congolaise. Tokoka kopesa na ressortissant congolais na ba ressortissant congolaise le talent, le savoir, la connaissance de balabana lopoto. Yango émission oyo vraiment papa na pesi yo lumière ndenge yo ye nango. Merci. Merci Papa Oscar. Tu l'as dit Papa Oscar ndenge asi koloba pour na une émission oyo to continuer to na publicité wala. Diversité de services mais la même maison. Ainsi, la maison internationale photo vidéo Bruce Kitoko, la main digitale Yabana Congo nous offre des multiservices pour le bénéfice de la communauté. Ainsi, nous avons à votre disposition le service de la pleine photographie en action. Ceci inclut vos fêtes de mariage, anniversaire, collation, baptême, soirée, campagne d'évangélisation, etc. Retouche des photos et tout ce qui concerne la photographie. Azote kaba encadrement et photo, ba photo album, azote kaba article non sur les photos. Tout ça à votre disposition, un studio confortable pour les mannequins, les sapeurs de qualité et quantité, photos en famille, etc. À ça qu'on déplacer partout sauf nulle part.
sur rendez-vous. Na studio, tous un service ya maquillage. Oyo bakoki ko éliminer ba bouton, ba cicatrice, to ba empêchement mususu ko empêcher photo na ebima kitoko. Ndeko, kangisa photo, zala VIP, pe zala lokola ba star oyakanga. Neti ba Claude Makelele, ba Thierry Henry, ba William Gallas, ba Patrick Vieira, akanga ba VIP epelé, batumi nene ya mboka oyo. La même maison internationale photo vidéo Bruce Kitoko a offrir pour la vidéo. Nous avons le service complet de filmage, son et images pour toutes sortes d'occasions. Des équipements de filmage de qualité à votre service. Ayaka partout sur rendez-vous pour vos mariages, reportages, spots de publicité, campagne d'évangélisation, etc., etc. Service de mixage, par modification à n'importe quelle image, ou qui mal filmé, à Kobongi Sango. À ça, la transfert de vidéocassettes en DVD, copie de CD et DVD, plus multiplication. Pour finir, enfin, Azali, na agence Yafret. Agence Yafret maritime et aérien. Pour la cotine de Biloko. Biloko. Pour continuer pour l'émission. Merci mingi ndeko Bruce pona kopesa nga lisango pona koyanola na makambo etali culture. Au risque de me répéter, ne pas en français. Culture eza ko englober makambo ebele. Culture ezali racine lokola ya nzete. Omoni tango professeur Cheikh Anta Diop alobaki na makambo etali panafricanisme apesaki ndakisa oyo boyeke soki nzete oyo ezangi racine ezali nzete oyo ezali kokauka, c'est-à-dire ezali kokufa, eza na bomoi te. Ali émission na biso ya prise de conscience ezali koconcerner congolais congolaises nyonso oyo avandi na kati ya diaspora. Quand on parle de la conscience, on parle de la vérité. Bosolo, oyo ezali kokambama, banda bakona biso ba banda na ndenge biso tokomi lelo na moya lelo. Cela veut dire banda ba ascendant ti na ba descendant. Biso bana makamba papa na baloba olinga te yango na bakande ekosalema. C'est pourquoi c'est très important pour la tina ya culture. Yango professeur Cheikh Anta Diop azali moko ya moto mundo oyo na Sorbonne na tango wana asalaki défense na ye, même ceux qui ba travaux na ye ezaki reconnu na mboka mondele te, peu importe, mais makabalo baki lelo parce que kondima yango wana culture ezali ko englober ba domaine ebele. Mais na moya lelo ndenge tozana émission na biso nakanisi makambo biso tokopesa importance mingi na domaine de la culture, malgré que nous avons le domaine de la religion, nous avons le domaine de la tradition, nous avons le domaine scientifique, nous avons le domaine de juriste, médecin, artiste, kili. En tout cas, nous avons insisté mingi na domaine de l'éducation. Pambate, émission na biso elingami na divertissement, parce que tant que bavandi, il faut moins divertissement ezala. Tant que bazali ko solola, et c'est lui ba tina ya information pour que nous tous sola boye, nous allons ko pesa na communauté au babengi information, au babengi connaissance, au babengi savoir. Pour connaissance, savoir ezali moi. Même quand on parle de la vie, c'est-à-dire bon moi, où il y a c'est ce qui bon moi, ezangi mayele, bon moi, ezangi mwinda, ezali mulili. C'est pourquoi chaque fois tant bazoloba na ba africain même soto vandi na kata poto ni ngumba munene kola mboka poto boye bazoloba na biso boza ba civilisé te. Civilisation ezali nini? Civilisation eza culture. Est-ce que biso bokanisi ke ni biso to vandi na kata ya Londres wa boye culture na biso ebanda mokolo oyo na 1885 na Berlin tango sikoyo bamidele bazali ko décider na yokabola Congo tango Stalin akena mabele na biso eza oyo te kala mingi te awa totalaki na émission moko ekote koleka na France, ministre ya défense ya France
abukaki lokuta ntango alobi ke oh non France ezali le pays le plus civilisé na mokili parce que tozali na progrès scientifique ndeko na ngai eza oyo te culture eza progrès scientifique te malgré que progrès scientifique ezali moko ya makambo oyo ezali kokamba culture mais progrès scientifique oyo ezangi religion oyo ezangi tradition oyo ezangi science. Imagine toi combien bato baza koboma awa na poto rien que na mbeli yo koloba nga o naza civilisé. Non, c'est pourquoi ezali très important ndenge tovandi boye bandeko na ngai batelespectateur na batelespectatrice ndenge bozolanda biso c'est très important po ete bokoka comprendre ntina ya émission oyo ebengami prise de conscience. Ndenge nalobaki na ebandeli conscience eyali vérité. Ndenge tovandi na communauté na biso toali na bapasteur, ndenge tovandi na communauté na biso toali na batraditionaliste, c'est-à-dire bato bayebi bokoko ntango mosusu ndeko na nga azali moluba alingi abala mokongo sikoyo ekosala nini? Bato oyo bayebi tradition bayebi ke ah mwana mwasi na age oyo ekosalema boye ekosalema boye. Mokolo mosusu nazalaki na ndeko na ngai moko na escort na 15 hectares epe nazali komana na Boro Royal. Mwana na ye ya mwasi aza espagnol oyo mwana oyo ya biso congolaise. Papa abengi mwana na ye na ngambo ya metro ya escort alingi asola na mwana na ye abengi na lingala. Mwana na ye abandi koyimayima bi oh papa mpongo ozopesa nga soni boye na miso ya mindele. Nga nazalaki wana nazali kotala talaka sikoyo mamo azalaki pembeni azalaki Spanish ndenge balobaka na anglais c'est-à-dire na français espagnol abengi mwana oyo ya ye na ki espagnol. Mwana na ye ayanoli ye na ki espagnol mais atrele koyimayima te. Mais mwana oyo ya biso alobaka lingala pembeni ya mwana oyo azali koloba espagnol alobi na papa na alobi papa opesenga soni na miso ya mindele. Non, eza aliénation mentale. Sikoyo papa Oscar mpona yango eza faute ya parent to eza faute ya mwana? Ezali kozanga koyeba. Mais sikoyo atake parent esengeli na parent éduquer mwana ndenge nini? Esengeli papa ndenge toza koyanga na sikoyo boye ayebisa mwana tina ya culture, tina ya tradition na biso, tina ya religion na biso, tina ya science na biso. Pamba te bakongolais ebele balia oyoka oyo azali nganga nzambe, oyoka oyo ayali médecin, oyoka oyo ayali juriste, okoyoka oyo ayali artiste, okoyoka oyo ayali scientifique. Bato oyo boye baza qualifié ya côté ya banu ya biso parce que tokoki kosakola culture te soki toyebi bokoko te, soki toyebi ba oyo balekaki liboso na biso na mokili oyo bayaki liboso na mokili. Nde balobaka na français que l'aîné n'a pas tort, c'est l'aîné qui dicte ce que les enfants vont venir demain. C'est pourquoi papa pona koyana la réponse na yo. Et puis ndenge bandeko na biso bakotala biso mokili mobimba boye na chaîne ya papa Boni esengeli baparent bazala na part de responsabilité na makambo etali domaine ya culture parce que les anciens baloba boye ntango tobotami ntina age ya 20 ans biso baparent toza na responsabilité ya kotransmettre bana makambo oyo boye toyebi kaka makambo wana nde bana na biso bakolata yango yango nde bakoka kosalela. Pamba te tovandi papa s'il vous plaît kokata ngai te lisolo ezali elenge yango tobelaka koloba ndenge tovandi na mboka oyo boye tovandi na mboka moko eza na oyo babengaka na lokoto ya français multiculturel. Ezali koloba bareligion eza ndenge na ndenge, bamédecine eza ndenge na ndenge,
bah ah les andeli andeli donc jusqu'à tel point que au moins attend mususu et pas la mise à la mususu oh abeli boy oh papa c'est Congo bololo mais tant mususu oh papa c'est eti na mutu appelle Congo bololo na mutu s'appelle City ça fait partie de la culture si on est là Congo on peut si vous Congo mbote au monde acheter le boko babi pas quoi biso batete là ceux qui ont écouté na mutu là pour passer mbote au monde a 5000 le boko boy abi oui c'est quoi la communauté ça bande ko na biso ba Nigeria awa soko bengi yo mona asali boy na mutu asali boy na mutu asali boy na mutu asali boy mais surtout ça fait partie de la culture papa biso en tant que parents toujours la culture toujours mona bana na biso mingi bazali kopeba na mboka oyo surtout biso to ba francophone bon mon papa a un problème moi s'exprimer bien en anglais zati toujours mona ba devoir bana avec capable de faire la devoir papa a venu na ko éduquer moi na ti mais avec expérience on a na moi mingi pa na yo papa na bi que autant que si bana oba si ba université na mboka oyo puis ensuite bana on bazali bana ya basi bavanda na acné to les quartier moi là voyou soit des quartiers voyou ba bi que quartier acné des quartiers mabe mais yo en tant que parent okolisi bana beaucoup de bana kata acné ya basi c'est ba université moko to si na Oxford wana moko le belango to bino pona ko misa wote mais to limite to zo maeli même expérience quand même na oyo sala pona tina na famille na yo mais to zo mona bana mingi zotanga ba classe T ba kimi mais na eto soki yo d'après yo vous allez vraiment douer dans le domaine surtout et on a bando batana bien et on a bando qui na avancer dans l'étude na bon attaquer parents to ba toujours la culture ce qui concerne notre culture papa attaque papa na mboka oyo eloko ni ko sala pour l'éducation ya bana na ye wa bien papa eloko ni ko sala pour l'éducation ya bana na ye pour être bana ba comme pe batu ndenge tout soki maele pa papa na biso na kisasa maele on transmettre un peu papa na biso mais to comme na problème ya culture nous toujours ba awa ba anglais ba na culture na bango biso pe to na culture na biso ce que to ko mixer culture na ndenge nini. Et ensuite, pour Bana, va se retrouver, les parents peuvent se retrouver. Quand tout le monde a la facilité, il y a côté à moi, expliquer moi les mathématiques dans lingala, mais que ce soit en français, mais on en a pas pépé. Parce que pourquoi? Le problème est là parce qu'il y a une langue. Est-ce que, avant, ou éduquer moi na bien na mboka oyo, fallait toujours anglais, tout, pour ça, le on est comme ça, là, il permettre, yo papa, en tant que parent, en tant que chercheur, et là on est yo comme ça là, puis conseil nous représente pas tout le monde qui on a tant minutes dans quatre émissions aux prises de conscience parce que tant de mon cours c'est pour développer parce que j'ai belé, mais les autres pour développer tout qui dans mon cours on a j'ai l'école na to côté na mozina makambuti. Papa Oscar na kosenga na yo ceux qui kokolo bamuki à ce qui concerne l'éducation à bana, papa na bazali ko bombana bana biso mona après mona bana mboka oyo avant de botami awa na âge à 16 ans avant kumba poussette bana baki ni misala te eloko ndo ko sala juste en tant que parent pour le sur kambwa avant qu'il to kota na mozindo pende émission surtout makambo ze belé mais ce que ko survoler muke ndeko Bruce na personne merci mingi pour na question oyo mais na komekiti ça na lobi boye po nazali liboso ya chaîne ya télévision ya ndeko Boni ya li chaîne ezali kokamba mokili mobimba nalingi te nadonda na orgueil mpona kolakisa ete ta mosusu bana oyo ya ngai nde baleki bana nyonso ya mokili mobimba na mayele mais nakoyebisa eloko moko nde tolobaki na ebandeli awa ke science ezali kosala partie ya culture nzoka nde science mpe etali mpe éducation alors ndeko na biso Fred Ozaki le plus grand psychanalyste oyo ayebani mokili ngati le tozali kotanga ye atunaki alakisaki biso eloko oyo boyeki mwana oyo abotami malamu de 0 à 7 ans ifo ayeba koloba ifo ayeba kokoma eza koyeba na biso mwana oyo boye il faut azala déjà na école primaire
Bon, soki tobakisi ndeko Bruce lokolo ovandi ya boye liboso ya mokili mobimba bakotala biso mwana oyo asali 7 ans soki obakisi 7 ans aza na mbola boni 14. Fred alobaki eloko oyo mwana oyo aza na 14 ans soki akoli malamu soki malade eleye te soki bopauvreté eleye te mpo bopauvreté esalaka ke moyen mwana akenda l'école eza te moyen mwana atanga lokola baninga mosusu eyali te. Alors soki mwana oyo aza na 14 ans abotami malamu soki azali mwana mwasi ifo amona baregle na ye soki azali mwana mobali ifo abima mwa mandefu c'est-à-dire akomi mobali akoki kobota ça fait 14 ans. Bon soki tobakisi lisusu chiffre 7 ndeko Bruce na kotuna ndenge tovandi boye mokili mobimba kotala biso Je pense que c'est comme 21 ans. chiffre 14 17 esali 21 ans. Donc mwana oyo alandi classe malamu mwana oyo bapara balandi ye malamu en tout cas soki akomi na 21 ans il faut asilisa graduat c'est-à-dire na université asilisi oyo tobengaka biso na Congo ke graduat na ye asilisi yango akomi gradué soki azalaki ni peine to akosala domaine histoire babi akomi gradué na histoire soki mpe aza na médecine bakoloba o asilisi 3e candidature na médecine 21 ans ezali age oyo mwana akoki lisusu kodépendre na baparent te mpo pendant 20 ans yo papa yo mama soki ozalaki ma parent ya solo olandi mwana no malamu soki mwana asilisi université na age oyo eke azangi mosolo te abeli te papa na mama boza ba irresponsable soki tozwi lisusu na age ya 21 ans obeti lisusu 7 ans esala boni 28 ans. esala 28 ans ezali age oyo bamédecin toza na bamédecin congolais bazali mieux placé que moi moto dani chercheur scientifique bayebi ke na age ya 28 ans croissance ya mwana esili soki ozalaki molai ya 1m60 ozala kaka 1m60 kilo na ye koyi komata me molai na yo ekomata lisusu te ndenge bazwaka biso misapi ndenge mpe bazwaka oyo babengaka la prête vocale mongongo na yo ekochange lisusu te na 28 ans. Alors soki obakisi lisusu 7 ans na 28 ezala boni 35. 35 déjà. Donc na 35 ans ezali ke moto asa avandisi likambo ndenge bakongolais balobaka ke masolo evandi. Donc soki omoni moto akomi na age ya 35 ans et que Grand responsable déjà. aza responsable déjà asa komi motu Akosi même ba akoki même kozala président de la république il y a un pays donné akoki kozala na baresponsabilité ya minene. C'est pourquoi éducation eyali responsabilité ya biso baparent de 0 na age ya 20 ans. donc biso attaque nos parents, il faut être responsable à partir de 0 âge à 20 ans. Tina âge à 20 ans. Alors papa otuninga question malamu pona kotuna ngai ete papa ndenge ozali boye parce que nazoloba makambo oyo mpona kosakola bana na ngai te mais pamba te l'expérience na yo ya vie yango wana tozwa ba quand même opesa biso mpe mwa chance mpe tozwa oparle biso sur expérience na yo parce que biso mpe tokolanda yango a partir expérience na tokozwa mpe tokosala ndenge tokolisa mpe bana biso selo d'après expérience na yo yango na lelo papa mabi nazali congolais ndenge nazali aboye naza tellement faut comprendre et puis langage na ngai ya expression facile c'est le français. Ça me fait plusieurs années naza en Angleterre awa mais en tout cas naza na maîtrise ya langue anglaise te ndenge nalobaka lopoto ndenge nakomaka yango. Mais ce n'est pas le fait que yo papa oyebi koloba te to oyebi kokoma te nde ekosala sikoyo ke olanda mwana malamu te parce que na mboka oyo tovandi soki tozongeli sikoyo domaine ya culture na société toali na mboka ya bwanya. Alors je me rappelle bien donc pas ça témoignage moi moke na bano yanga parce que wana liboso
na botie na Angleterre raté. Mwana ya mibale na botie na Angleterre raté. Mwana ya misato na botie na Angleterre raté. C'est la dernière de ayo kobotama na Angleterre. Mais l'aîné aza anesthésiste na moya lelo, yozaki témoin na l'université scientifique ya Southampton. Ezali meilleure université ya science na Angleterre après Cambridge. Cambridge eza liboso oyo elandi eza Southampton. Mais moninga moko ayebisanga ya bi ndeko ndenge bana na baza bunzenga boye pe bauti na Congo osimba ba poussette. Mais bana nga basimba ba poussette pour nani. C'est le secret que j'aimerais bien partager avec la communauté. Oloba anglais te ndeko na ngai tango mwana azokende na classe na ye eloko ya liboso c'est la bibliothèque. Eloko ya mibale ezali oyo babengi livre. Bapare ebele awa na poto akolinga na salon na ye asombeli mwana na ye Nintendo. Tango yosombeli mwana na ye Nintendo na kati ya ndako mwana akozala na temps ya kokende na bibliothèque te, akozala na temps ya kotanga livre te, et surtout que tokomi na monde ya internet. Bibliothèque ezali kosunga bana mingi parce que bana bazali na poto tango bazonga na ndako bakende na l'école. Baliaka kuna basalaka monosto kuna. Alors le secret c'est quoi? Tango mwana alongwe l'école, eloko liboso yo papa okosala to yo mama okosala même si oza single mother, eloko liboso okosala mema mwana na bibliothèque. Na bibliothèque nzoka nde okokutana na bato ya mayele oyo bazali kolanda bana na ba devoir na bango. Mwana koyei kosala devoir na ndako te parce que ndako eza déjà univers mosusu. Mwana esengeli asala devoir na ye na kati ya bibliothèque. Donc na kati maloba te. Donc na kati ya bibliothèque kuna ezalaka na bato basungaka bana mpona ba devoir. Bien sûr. Gouvernement otoali na mboka ya Angleterre awa gouvernement afutaka mbongo na bato bazala kola neti bachicha ne bino ko na anglais ba milakisi oyo batangisaka bana na kati ya bibliothèque. Tango bana bazokota na bibliothèque baza na espace na bango oyo basali kaka mpona homework, c'est-à-dire kosala devoir. Yeba papa bozwi oyo ya classe awa na poto ezokwa na Afrique te. Biso na Afrique tozali kolanda eloko moko osala interrogation na yo soko passer l'interrogation na yo esili ozwi na poto eza oyo boye te. Tant eloko ya liboso ya contact eza présence ya mwana na kati ya chik nde toloba na lingala na biso ya bayanki. Tango mwana aza toujours présent na l'école, en tout cas bazo compter. Tango mwana azosala ba devoir na ye un jour bazo compter. Tant que je suis dans le système de l'école, le système belge na Congo, interrogation. Bon, des fois, quand on a une interrogation, mais des fois, ça va bien, la présence n'est pas ça qui toque, on compte ma langue. Mais tant qu'on a la bibliothèque, l'avantage c'est quoi? Moi, je suis spécialisé par exemple dans le domaine de la mathématique, ou spécialisé par exemple dans le domaine de l'histoire. Ce qui peut barrière la langue, Chicha oyo azali spécialisé na domaine ya langue. Ako transmettre connaissance na ye, ako sala mwana devoir na ye. Oyo ezali ko engager yo te papa to mama. Ota mususu yo papa azali na nzela musala, to mama pe azali na nzela musala ndako. Sko moyen mama ala de la mwana ezali te. Tola kaka na moi 2 heures muke ko ba oh mwana na mwake na tongo, oh ba ka na suba bibliothèque wana e a passi. Mala mazo wana ndako. Papa banda vendela la télévision. Banda vendela ki motuka na abimili banda ba course na ye. Ta mususu pe akena ngana za komela mama moko na ye azokipe mwana te. Tango mwana akoya na ndako après bibliothèque pesa mwana espace. Tika mwana sikoyo ala sa tala na ye. Donc to l'accès bien awake na domaine ya culture papa. Musique pe ana kati. Okomona mwana moko atana talent Yakobeta synthétiseur. A outil bibliothèque, à ce niveau devoir naï. Tant que na ndako, pesa ya ta basement, soko na moins espace. Ata ko chama kelele aye ko lelo ko wana. Mais quoi et handicapé ni na été étude na été. Et quoi handicapé étude na été parce que moi naza en jour, et le kolobanine. Devoir na ça la ki papa.
classe ya ntongo asa akotaki ntango mwana ye siko tala na ye oyo wana akodevelope yango tala wana ekopekisa ye te ke soki akozala médecin to akozala chauffeur ya bus to akozala électricien to akozala plombier ekopekisa ye te ke adevelope tala na ye yango omoni awa na poto omona un médecin mais ntango mosusu apesaka bana akozala un médecin mais apesaka makambo mosusu papa ezali kodondwa te nakolakisa yo eloko moko na mwana nga oyo abotami awa na Londres nga nalakisi ye anglais te namemaka ye toujours na bibliothèque mais na ekolo ya bango bamonaki ke mwana oyo ya ngai abotamaki lichombe nakolakisa yo eloko moko oyo ekosalaka communauté bakoka kolakisa exemple oyo Mary Jo ndenge nabengaka ye Marie José Ambache po toyali batetela mwana oyo alongoli kungu na soni po tala ebele ya médaille papa lakisa eleke ebele omoni bamédaille oyo mwana oyo abotamaki lichombe ngai nalakisi ye kokima te mais bibliothèque balivre école elakisi ke mwana aza na tala ya kokima mbango donc aza sportive ndenge akendaka sport na ye epekisi ye te ke akende na l'école na ye alobaka na nga papa ngai nalingi kozala accoucheuse médoise nde bobengaka na anglais nabi mama okosala mosala wana mais kenda na sport papa nalakisi bamédaille oyo boye toza na bamédaille ya bronze awa mwana azali na droit ya kodevelope batalent na ye en dehors ya école yango esali ke mwana na ngai ya mibale à quelle école après bibliothèque se retrouve wapi yo moko ozalaki témoin na université ya Oxford na minute oyo nga azoloba Joyce azali na université ya Yale epai bobaba batangi epai ba George Bush batangi et puis en tant que congolaise auta na Kinshasa aye awa mais a se retrouver na Yale puis na minute oyo nazoloba pendant le kumu ya ekolo Joyce aza professeur assistante na université ya Yale nga nalakisi ya anglais te nalakisi ye ndenge ya kosala nini boyeboye te mais makambo nyonso euti pamba te je l'avoue que je l'ai assisté na nzela ya kokende bibliothèque na nzela ya kosala badevoir na ye ya temps et soki mwana azongi na ndako papa nalingi akende na cinéma bon opesi ye nzela akende na cinéma matinée parce que aza nanu mineur donc nous les parents toza na devoir ya kokamba bana na domaine ya éducation de 0 à 20 ans. Donc papa soki na kati yo te papa ndenge yo aussi kolobeli biso awa donc biso parce que biso toza bandenge na lobaki liboso toza bafrancophone donc malgré toza bafrancophone donc anglais toyebi yango bien te malgré atoyebi anglais te mais okoki koédike mwana o malamu mpe akomi moto donc enge koloba ndenge wana papa bien sûr papa pamba te tozali koloba makambo ya culture racine oyo touti nango papa nakosepela moke nakoka kolimbola yango na lokoto ya lifalase nde balobaka boye ke l'intelligence elingi koloba mayele te mais moto nyonso tu intelligence ezali mayele te intelligence ezali compréhension ya likambo mais mayele ezali kolingi koloba oza doué mwana nyonso tu azalaka doué na likambo songolo papa tokati maloba te pe mama moke to pe mama moke to pe mama moke papa bien sûr biloko mwa minene awa biloko ya minene tozolanda na kati ya émission prise de conscience na ntango oyo tozali tolanda moke bamama babig lady basalaki soirée na bango totala ndenge elekaki na message na pesa na kati na communauté tolanda big lady. Mesdames et messieurs, les caractères de la nation se forment par les caractères de ses citoyens. Ainsi, dans la communauté congolaise ici à Londres,
une association à but non lucratif appelée The Big Ladies. Association ya ba mama ezako évoluer na ba organisation différentes diversité d'activités na diversité ba programme ba kutanaki boye le 7 avril 2012 na deuxième phase ya organisation ya association na bango tolobi bien association à but non lucratif babengi Big Ladies. Alors toyami bango na plateau na Bruce Digital Photo Kitoko baloba pourquoi basangisaki batu le 7 avril 2012 na tenu ya RDC mwasi Maputa basino sobalataki Maputa na ndenge ya RDC. Bonjour ba maman. Bonjour papa. Alors Big Ladies toyambi bino au juste pour te perdre de tenter tolingi toyeba bosali événement moko géant na communauté congolaise en Angleterre. Bosangisi batu le 7 avril bolati Maputa bino nyonso biso mibali toyaki ko féliciter bino. C'était au juste quoi? Pourquoi Bosangisaki va toujours le 7 avril, ba Big Ladies? Et ça au juste quoi? Maman présidente, to maman Chantal Bosuku, Nania Kolobali Bosso, pour Batouba Yokabiso. C'était au juste quoi? Merci papa Mikidio de passer la parole. D'abord on s'est présenté, nga comme on a Deline le maman, on va présenter à Big Ladies. Tout d'abord on a eu s'excuser na organisation fondée les quelques jours à les fêtes, to se gabolim bisimingi. Merci na ba maman nyonso na ba papa nyonso ba accompagner ki ba maman jour à fête na biso. Vraiment maman présidente, on a moni osengi bolimbisi a pour remercier batu. Organisation biso mona ke lega kitoko. Maintenant tout na maman Chantal Bosuku o ya relation publique ya ba Big Ladies. Siko tina nini na jour wana ya ba maman bino nyonso bolati Maputa. Bino nyonso bolati kitoko but nango ezalaki nini na objectif nango eza nini. Yo yebisa biso po public elinge yeba. Au juste c'était quoi? Au juste ezalaki journée na biso ya MADSD. To prévoir ki on to sala ngo le 7 et les cas mais to to sala ngo jour wana po ezalaki lokola bana bazui vacances po maman nyonso azala bola oya na fête. But na biso ya Big Ladies ezali tolingi tozala ba maman nyonso bomoko tos unir toutes les mamans africaines pour na bolingo moko. Objectif na biso ezali défendre la dignité ya ba maman et combattre la pauvreté ya communauté na biso ya ba maman. En tout cas, vos petits objectifs na bino clair. Tolingi bo expliquer biso na mokuse pour public baba obayaki pour ba organisation ya o ekolanda pour batu ba comprendre juste pour les bayaki bo défendre ki loko moko te bolobi ya organisation bo senga ki excuse tonte ba objectif wana bolobi ko défendre la dignité ya ba maman et puis ko combattre la pauvreté bo expliquer biso en bref. Et ni ko lobanini ko défendre la dignité ya ba maman na sens nini? Ko défendre la dignité ya ba maman eza na ba sens ebele. Biso ba maman tozali maman azali lokola moto a siminda kunaye. Biso ba maman donc papa ata longwe aza papa ata azali pa ba parents abali moi saza kaka mwana na epa mwasi na ye. Donc biso ba maman il faut to telema yango tolobaki biso basi tozala makasi toyeba ndenge ya kosunga bandako na biso ndenge ya kose comporter ba comportement na biso façon na biso ya kozala façon na biso ya kolata façon na biso ya koloba parce que bana bazolanda exemple na biso ba mama muta ko éduquer mwana bien parce que 24 maman za plus na mwana que papa yango na tolingi to telemena na likambo yango. Mais maman na kanisa na kati kuna ya salle ba mama mingi basatandaki bayoka makambo oyo mais ndenge bolobi ke na kati ya salle organisation epesaki bino mwa pito pale tolingi toyoka mama présidente na façon nini yo kolobelela ko combattre pauvreté. Est-ce que communauté tozanga mbongo pauvreté ngo eza ya mbongo to ya makambo nini mama présidente? Merci papa Mikidio. Ko combattre pauvreté ezaka kozanga mbongo te. Ko combattre pauvreté eza na façon belé. Ndenge Bible le na biso mon peuple périt par manque de connaissances. Pauvreté ezali na kozanga koyeba mambebele ezaka te ke ozala mbongo te mais pauvreté mse ezali na ko biso ba mama tozala makambo ko neti ba mama ba bomba na kati ya ndako alingi ko bimata kutana na baninga to kutana ta na restaurant eza pauvreté pauvreté na ndenge biso ba na milieu de biso na waka mingi ba mama mingi ba lobaka o milieu ba congolais nga na kenda eza pauvreté
milieu boyenga na kenda restaurant ba congolais alingi kokota te azokende ya baindien église ba congolais kendaka te église ba congolais alingi kokende te azoki nosemble mpe bachinois soki osambela ncuncanci eza pauvreté yango wana biso ba big ladies tosala association oyo mpona kocombattre pauvreté tolinga toyebaka tokutanaka. Alors ba big ladies mama Chantal Bosuku tomoni na kati kuna makambo esalamaki ebele bato balekaki mingi. Qu'est-ce qui s'est passé bato mosusu batelemaki? C'était juste quoi? Premièrement on remercie bao bayaki eloko esalamaki na nkolo le 7 bato balekaki ebele suite ya incident omoni tozwaki sali ya munene tozwaki sala munene na Lawrence Road mais 2 jours avant tosala fête na biso le 7 ezala baye kobenga biso na kolo sali ke balingi eloko moko esalama événement moko esalama na venu wana après 18h ezate donc tozalaki vraiment embarrassé nde tozwaki sali wana na nombre ya bato na biso ezalaki mokie alors na ba stress wana nde surtout na fête yango vraiment organisation ezalaki vraiment ndenge esengelaki ezala te toprogramaki ke dialogue ezala entre biso na bamama motu nyonso to apesa bapoint de vue na ye totala les pour et les contre donc osolola elingai ozala na kati dialogue micro elinga otambola na kati elinga micro baladere elinga etambola topesi question oyo alobi mama mosusu akozala na lacune ayoki makambo mama mosusu aza na donc ezalaki normalement ezalaki kaka kolia na kobina te ezalaki na masolo kobina te na masolo ya biso bamama mais suite lokola twanaki kolukela bagese na biso bakiti kolukisa bavanda bien lokola sala ezalaki mokie yango tozalaki vraiment embrouillé ke tokokaki même normalement bino boprogramaki sala monene toprogramaki sala monene sala il y a plus ou moins 700 personnes mais kaka dernière minute toyei kozwa sala il y a 400 personnes. Donc, mesdames et messieurs, il n'y a pas d'inspiration sans étiquette. Ainsi, ba big ladies va s'inspirer na eloko kolata maputa. Maman, pourquoi vous bêtez qui siffler? Ba maman nous balata maputa na modèle ya RDC. Pona nini? Tochaki maputa po tongi tozonga lokola na Afrique. Tongi tozongisa culture na biso po toboni tobosani maputa. Ba mama bakomi mikolo mais lekwa tolata ba pantalon tozobosana ke toza ba mama. Yango tongi tolata maputa elata biso tina mutuke tokoli toza ba mama tomitia na place ba mama. Yango to exigaki ke mama nyonso tu atongisa maputa. Alors tolingaki te ba mama o batongisa maputa ba ya te suite ya sali wana yango na tobaki ata sala mukie ba mama ba ya balata mabala mo batongi ya kitoko. Mais na mona ki mama moko alataki maputa na ye ya mini jeep. Bato babude ye mini jeep la teliona eza mabe te la teliona eza mabe penza te mais eza la mini jeep to kolata na yo jeep mais jeep amulai wana eza mama te mama olata mini te mama il faut la mama respectueuse. Alors message ni bokopesa na public ko bazolanda biso présidente message ni d'encouragement to ba activité prochaine eza nini to ba détail na bino ekoleka wapi ba sympathisant bakoki kozala ba camarade o bani ko s'infiltrer pour ba aider bino na ba conseil. Est-ce permis ou pas? Oui, merci mi papa Mikitio. Justement, il a permis au Alingi aya pour soutenir biso. Ba numéro de téléphone c'est koleka. Email adresse c'est koleka. Ba Facebook pezali. Facebook pezali. Anytime ba contacter biso na o nyonso ya mabe, ba critique ce que zali, to zali ona pona koyoka, pona kobongisa o eza mabe. Alors maman Chantal Bosuku, yo yebisa biso moya suka encouragement ni nokopesa ba mama ya RDC na ba mama ya Afrique pona ba activité prochaine to ba conseil o bazanango ba texte bino na ba téléphone to ba komela bino pona ba erreur esalamaki to kobongisa oyo ko salama olobi nini biso peut-être ozali limité mais toza na besoin ba idée pe ya libanda tant mosusu oyo ko apporter biso prochainement to ko améliorer et là on a ngina senga ka to sala lokola balakisaki biso na Afrique neto notanga na classe éducation civique devoir ba parents envers bana devoir bana envers les parents ba parents ba vêtir bana na bango ba éduquer bango ba instruire bango bana devoir na bango envers biso respect na obéissance et loko wana vraiment to telemena ngo bana na biso donc to éduquer bana na biso ndenge biso ba éduquer son Afrique so to lati lelo maputa donc to zonga ba mama message asuka na ngana loba yango wana. Alors mesdames et messieurs toyoki bango boyoki ba big ladies ba pesi ba qualité pe ba pesi ba annonce na bango na makambo nyonso yo na ngai to sangana po to soutenir bango na activité oyo ba lancer combo ya big ladies association à but non lucratif. Alors maman Chantal Bosuku omoni fête wana ezalaki fête moko événement
Ningisi Europe mobimba tina Afrique bayoki sango. Ba souvenir ezali, ba photographe bazalaki, ba vidéo ezalaki, télévision ezalaki. Alors bato bazana besoin ba souvenir, ba CD wana soke bimi. Bato bakozwango wapi pona ba souvenir pour yeba que un jour boye le 7 avril, un certain le 7 avril 2012, ba Big Ladies ba organiser qui fête poto mobimba ezalaki bakozwa ba souvenir wana wapi pour ba CD zo bima bientôt. Ba DVD auto bimisa et ozala nyo surtout et pas Bruce. Na numéro 73 na West Green o alinga zala o azaki na fête ato azala kité ezalaki tellement kitoko ba maman balata ki maputa boya kosoma ngwe pa Bruce ezaka na valeur ya 3 livres pa 3 livres na ba photo ya bato bazalaki eza na kati ndeko soko kangisi photo toujours alikambu to kozwa photo ya mbwa yango ba fête ya bofo yaka souvenir eza na ba DVD ke oyaka na fête ya bana poto organisée par Big Ladies. Alors ba mama batata bandeko boyoki tozo ba DVD wana na numéro 73 West Green Road eza na métro 7 Sister. Adresse to PC comme centre na biso ba congolais. Soko za na likambo olingo se plaindre pour les gana télé yaka kotika lettre na yo ton annonce na yo na shop wana kuna nde ba DVD ba Big Ladies ekoteka ma 3 livres ya pamba tolobi boy 73 West Green Road métro 7 Sister. Ozana likambu to annonce anniversaire matanga to quoi que ce soit adresse ezakaka moko pona ba congolais yaka na numéro 73 West Green Road métro 7 Sister zala branché. En tout cas autre soloba ezali na numéro 73 West Green Road eza wapi mama et pas à Bruce na 73 West Green Road. Et pas Bruce Bruce photo vidéo digital. Photo vidéo. Kuna kokangisa ba photo ndengo lingi. Ba vidéo ndengo lingi. Alors mesdames et messieurs, c'était les Big Ladies pour une annonce vraiment importante pour la communauté et je vous remercie tous de la part de Big Ladies. Merci beaucoup. Merci. Big Ladies. Maman, boya awa, bota la public. Bosuku, maman Aya Koloba Awa de la part de Big Ladies. Alors bonsoir à tout le monde. Bonsoir. Boye bibit na biso to sala chaque année eza Mother's Day. Thank you to everybody who's coming tonight. Na ngina loba boye. Biso ba mama. Boye bitina na biso to zana esika oyo. Toyeka ko sepela te mais o to loba ka Big Lady to zali ba dignité to honorer basi. Yango to yelelo. Tolataka ba jean to bossa na ke to za ba mama. Mais lelo mutu no so lati maputa. Thank you to everyone. Eloko na ngina loba bo biso ba mama to telema na bana na biso. Bana na biso ba komi ko sala ba gang. Eloko na ngina loba to telema. Eloko musu papa ko pesa foti na mama. Mama ko pesa foti na papa. Mais mama telema. Kota na shama mwana na mobali. Solo na ye. Olobi oyo congolais. Pourquoi muteni moto no kene Tottenham te? Mutato mariage monté. Les mabons conseillers. Et là on a reçu à la bino na ngina zo bino tante to sepela. Mais to solo la kana bana na biso même bana biso basi. Bazana respecter na mukolo. Leki na azana respecter na yana ye. To telema. Et ça la kate na ba prière yo mama ka prière. O ki para bana na ndako te. Mbongo ndo so tuli kelemba. Wana ki para te. Papa baby no boy ede ba mama uti ko bota yo papa o tikeli mwasi ba nini ménagère nyoso sala mapa telema ya moto linga bino pe boya lelo to remercier bino nyoso
Oscar tu es sur la confusion tu es le connaître au service ah avec intelligence c'est les maïleti papa Oscar tu es sur la confusion tu n'as pas expliquer biso yango il accine le geste papa ce que balobi na yo que vous allez intelligent c'est-à-dire vous allez na bososoli mutu nyonso tu eza na bato mosusu baza na mato ya koyoka eza na bato mosusu bazalaka lokola na mato ya koyoka te quand on parle ya mayele na français bazali koloba oza doué papa Bruce ali doué na mosala na ye ya kozwa baimage papa Oscar azali doué na mosala na ye ya kosala barecherche scientifique ndeko songolo azali doué na mosala na ye ya koyeba banzembo donc intelligence na kozala doué ezali likabo oyo nzambe apesaka na moto nyonso tu mais esengeli koyeba ndenge nini yo okoka kodevelope yango yango tolobi ke biso baparent toza na responsabilité oyo ya kolanda bana na biso ntango babotami ntango bazokola soki mwana abeli maladi ya motu te aza handicapé na likambo moko te en tout cas mwana oyo abengami intelligent mwana oyo azali doué esengeli kaka kolanda ye okomona sikoyo ke akokoka kokokisa makoki nyonso oyo esengeli oyo te papa papa Oscar so na kati maloba te le kolobi intelligence ezali te kozala mayele donc d'après compréhension na ngai elingi koloba ye ke motu nyonso aza na compréhension na ye tant que motu aza na compréhension na ye c'est que azali mayele ya solo azali mayele et puis akoki kodévelopper compréhension na ye ekomema ye ke azala doué na domaine moko boye okoki kozala oyokaka malamu te mato ekufa nde toza komona awa na poto ozali handicapé disebo po ngala esala wami papa ngaloba français en tout cas na lopoto okosala mais na anglais oyo ya bino ta mosusu osanga tiobo mais omoni te ke esala yanga handicap moko te oyo nakoki te nakendaki mpa baspécialiste oyo bayebi anglais bakamba basala mosala na bango moto oyo aza kokamba makambo oyo na anglais aza doué na anglais donc mwana koye kozala handicapé soit na makolo soit na matoi nzambe apesa biso 5 sens koyoka komona na miso koloba kogute na kosimba ntango mosusu kosimba na yo ebeba me nzambe akosalaka adevelope miso na yo ntango mosusu komona na yo eza ya kokufa me nzambe akopesa yo koyoka ekozala develope yango tomoni awa na poto ke oyo wana ekoki kozala handicap te koloba o mwana na ngai place boye po ayokaka te o soni baninga na ya kotambola te non parce que nzoto ndenge bareligie balobaka nzoto ekoki kozala faible mais molimo oyo nzambe akela ezali image ya nzambe ye moko mpona bato balimela nzambe alors biso baparent je le répète au risque de me répéter plusieurs fois tozali na responsabilité de 0 à 20 ans ya kolanda bano ya biso même soki mwana tolobi o aza na retard komona retard oyo wana te po temps soki otali yango boye okomona yango te montre oyo wana alati eza convention o 12 heures o 13 heures bomonaka te awa o hiver bachange begui ya montre o été bachange begui ya montre. Ok, c'est la même chose, c'est la même réalité. Alors, on a colobaé éducation papa, c'est les responsabilités à nos parents. Vous allez papa, vous allez moyen non andako. Moi na okene l'école na tongo. Ake na classe kuna boy papa azongi, moi na zana livre ya kotanga te. Moi na kozonga na ndako, mama avandaki kotala maboke na ye. Moi ta mususu azana na don ya koyemba. Moyen développer koyemba na ye ezali te mama totala maboke na ye or ya linga tala émission na ye ya ba X factor wana amona ne baninga baza ko développer koyemba mama pesi tante papa bandaka ndeki na nganda ye azana tante papa mosusu bavani na ndako chaque fois soki mwana azokende l'école kaka mwasi na ye nde azali kokende kotika bana ya l'école papa abimaka te banda avandelaki internet yango yo Michel osali 40 minutes dans nzela ozwi bana te mais ye moko aza wana de premier au 30 na koloka bana te le moko yoka o mwana wana ache mbeli ache moto mbeli
Oh, moi, on a célébré. Oh, moi, on a célébré. Oh, moi, on a commis des délinquants. Et ça, faut à moi, donc, la culture, et ça, qu'on paie, ça paye, bananzela. Parce que la jeunesse fait partie de la culture. Bon moto, les années. Tant que le bras, bon moto. Oh, personne n'a respect. Ça peut ça d'autres non les mêmes. Mais il m'a dit, ancêtre Songolo a été respecté. Tina bakoko na épée, baza respecté. Parce que ma kambo oyo ya pesa na bano ya bota bana wana ba transmettre épée na bana na bango et ça fait le chemin. Alors toka ta chaîne oyote. Papa Oscar na kati malobate tu as toujours na cadre émission sur prise de conscience. Tika to l'accès moké bande ko na biso wa balaki, de ko na biso tonton na sanda tota libala bango ndenge lekaki parce que ils ont toujours fait partir de la culture na biso. Tout là na mariage de biso tonton na sanda on a bien soin des alaki. Merci. Oyo ezali tozala intégrer culture na biso epesa biso bomoto kati ya différence choc de culture ya bato mosusu po ete baracine na biso epesa bambuma nango. Merci baracine na biso epesa bambuma nango. Merci beaucoup Papa Oscar ndenge vraiment osungi biso na kati na émission oyo bandeko toyani Papa Oscar malamu. Mais là, on a mingi ah na lobi nini papa ata oyebi anglais te mais okoki kodike mwana na yo okodike mwana na yo anglais kozala handicap mpona yo te mais Papa Oscar alobi biso ba parents tosala effort mama conseil na kopesa yo ntango ozwi mwana kilasi komema ye mbala moko na ndako te tosala effort zwa mwana mema ye na bibliothèque. Et bandeli, c'est facilité, hein? Et bandeli c'est toujours difficile. Mais tant que moi on a s'adapter à message na yango, à comment ça yango yemoko. Parfois un parent on a besoin d'anda comment forcer beaucoup na bibliothèque. Donc, je suis même toyé baraté qui na bibliothèque, on les a bateau basungaka, bana, na ba homework toyé barayango te. Je pense qu'en tout cas merci de m'avoir mola pour na pour nous aussi pour le en tout cas. Nous n'avons pas mon langage pour Oscar. Pour moi, on a la prochaine émission.